Triple S, émission à Sika, Triple S 2026, Triple S, émission de la source, émission en boébiété, et guitare na terrain, et de la rabino, information ya sur, pe ememe la rabino yango, bandero batali, et sengo mingi, ya okuta na li susu na bino lelo, na katia, numéro na biso ya Sika, ya 2026, ya émission na biso Triple S. Nengo boébiété, Triple S, c'est une émission de terrain, lelo to kiti na katia commune ya Maluku, plus précisément dans le quartier Menkao. Et pas yoapi balobiete Kinshasa est tellement monnaie, est tellement vaste que bisika ya kofanda et comme ebele. Yango lelo triple S kiti na Menkao pona koyeba mapango awa basode na combien. Pote ba onyonso bazali na posa ya kozwa mwa eteni na ya lopango pe ya koya kofanda na famille ba bongo kokoma bakolo lopango bando batali na pesi susu bino mbote na bino. Bandeko batali nde na yebisa bino ete awa lelo tozali na kati ya Menkao yango na zanga moko te ndenge bomoni etandi monene oyo ezali na sima na nga boye ezali pe na kolo nango ba slogan na ye ezali longola ndeko na charge tika kotiela ndeko charge yango na lelo to développer émission oyo na mwana mboka Shadrack oyo na kobenga a rejoindre ngai to koyeba terrain monene boye pe mapango ezotekama awa ezali bon kotekama na combien. Mbote ndeko Shadrack. Mbote mama. Oui, ndeko Shadrack awa toza nanu expliquer nanu bandeko nyonso bazotala biso awa toza wapi plus précisément. Oui, awa tozali na commune ya Maluku, précisément na plateau de Bateke na Mikao. Juste na entrée ya Kingakati. Desika tozali na village yo babengi Kibonuka. OK. Ndenge ndeko Shadrack abi awa tozali bon na commune ya Maluku, plus précisément na Menkao na entrée Kingakati. Avant de développer, tu es en terrain nini, tu sais pas quoi ba ndeko Shadrack aza nani, asala mosala nini. Voilà. Ndeko Shadrack azali jeune entrepreneur, ndeko yo aza kusunga ba congolais, na sala mosala ya kosomba mapangu pe ya koteka. Alors, na souci ya ba na Congo, na souci ya ba congolais, ne komona bandeko ni ba ko souffrir par rapport ya bandako. Il a décidé qu'il y a porter un soutien na travers ya opportunité où il y a vente ya ba terrain. Alors awana Mikao tozali ko monsolé ba mapango 20 ote kayango na prix ya 2000 1500 na $1000 ça dépend ya ba placement ndenge elandani ko ba prix o ezali na Prince ezandenge monte na prix oyo ezali na Katiboy ko ba c'est ça c'est un peu ça. Ndeko Shadrack olobi ete o solde mapango awa liboso valeur nango ezaka na ba combien poto moni toza pembeni ya Prince toza pembeni ya marché monene ya Menkao o eza pembeni awa prix na normal ezala combien pe pona nini o solde yango. Bon prix normal awa ba terrain ezalaki 3000 2500 na solde yango na minute oyo parce que dernièrement mbule betaki mingi na centre ville na moni façon bandeko ba souffrir par rapport à balale libanda biloko libanda. Alors ndena baki na décider une équipe na ngai on peut faire descendre le prix na benga unité centrale ya presse oyo ba ça musala mo kitoko actuellement na kati mboka bazwa ba terrain na biso ba présenter yango na bana Congo. Alors on a pris mon corps promotionnel parce que lelo yo mbongo eza facilité mbongo eza tellement passé. Alors si on présente cette opportunité na bandeko ko bana mama ya makala na moto yo azavima na difficulté à somba lopango à somba parce que même en crédit aussi tu sais que toujours ça la peu opportunité wana en crédit mutako peut s'avance il y a 500 le reste wana on aussi sans malembe
tino na délai moko ya 6 mois 8 mois. Bon procédure procédure à oteka lopango eza ndenge nini? Bon, procédure à oteka lopango tozana yango ezali boye. Tango ye osali visite na OCP nesika okomona mikanda. Kosomba terrain te soki omoni mikanda te, okomona mikanda na yo, tu peux aller vérifier acquis des droits parce que ba terrain na biso no mono beza cadastré, eza na ba numéro cadastré na yango eza bien repéré, na ba limite na yango eza reconnu. Yo moko moni tozali na kata terrain, omoni dérangement mon côté, omoni menace mon côté. Alors tango sombi terrain na yo, tozana pe to accompagner na acte de vente au salé la yo, na sous-bassement to pesa yo, to mema yo, biso mo to guider yo, to mema ti na bureau administratif à l'état pour ça mikanda non, ça te ko sombi to abandonner non, on va t'accompagner jusqu'à la fin jusqu'à ce que tu vas commencer votre première brique. Kokene na cadastre eza problème te me bandeko ba wi komituna est-ce que ndeko Shadrack ye moko azana mikanda ya ba terrain oyo azoteka po tebike ba terrain mingi eza ba conflit coutumier oyo atekeli moninga est-ce que eza teke basombi bandeko Shadrack et après et comme yote ozana mikanda valable te okoki ko assurer bandeko nini otali bango penza pe oyebisi bango. Voilà, assurance na pe sabino papa na nga maman na ngai tango bozoya ta la première visite tozo la sabino mikanda o ezali oyo a concession na biso ezali. Alors après mikanda tu peux aller te renseigner ou bien que ça un peu bien en vérification même na ba voisin même na commune, tu peux aller faire ça et après les confirmations que tu auras, tu vas retourner chez nous avec confiance. Après par là on fait l'affaire. On n'est pas pressé, il y a cause mbongo ya mutu sans qu'il azala confiant au satisfait ne lo komoko boy. C'est ça. Obi awa oza déjà na mikanda nyonso o assurer bandeko. Mais balobi groupe akapa o ezaka na mekaote, ezaka na malukote. Boza bisike belé, oyi ko tanga bisika mtuso bozali. Oui, tozali na ba quartier tellement différents que soit dans Sélé. To na maluku neti na sele to bandi banda plaza kuna ba terrain zali na ba Canada na ba Union européenne ba terrain pesa kinkole ba terrain pesali na bingi to za na ba terrain na FIFA ba terrain pesali daipen benzale kuna ba terrain zali na maluku to zali na Kimpoko 1 Kimpoko 2 kuna ba terrain zali tino na maluku koto to komi na mikau awa ba terrain ezali ça compter ba terrain na mikau koto ba hectare pe ezali na bandeko ba na posa peut-être ba investir na agriculture toza na ba terrain na bango ezali wana il faut comme na bamboka polo ba dumi ba terrain ezali ya ba 1500 wana 1 hectare wana za parcelle te voilà bandeko ba koyiko tia ba ferme ba agriculture uyo wana penzo uyo ko bandela pona bandeko nyonso bazotala biso surtout bao baza libanda mboka bazoluka place nini oyo bakoki ko investir mbongo na bango mingi balinga ba ferme ba préférer ba ferme ba élevage ba terrain eza wapi pe eza combien. Voilà neti ba hectare na Kintini tozana ba hectare 1 hectare to bandango 2500 wana eza 1 hectare. Alors dumi mboka polo les kama indombe kuna nyonso wana ba terrain bandi na 1500 wana 1 hectare to beta masola ba terrain to beta ngo masola ba terrain e bandi na mikau tino sele wana nde ba terrain 20 mais ba hectare o tozana yango banda na Kintini ti dumi kuna ti le ka mboka polo wana nde za ba 1500 ba 2500 ba 1500. Mais au pesi biso prix ya ba quartier Canada te côté to utaki déjà kotamola kuna. Voilà bon. Quartier Canada na pesa qui prité parce que ba prix est varié par rapport à l'emplacement. Ouais, mais neti na bingi avec 10 000 aux 8 terrains na yo ko ba quartier na pesa yo na ngité que neti na plaza terrain vraiment 10 000 pour ça passe. Alors pour faciliter la tâche na muto aza na posa zo terrain na plaza wana nde akomeli biso to pesi prix mais oyo parce que les prix dans la plaza, les prix sont un peu variés, exagérés. C'est un peu ça. Mais na banda na bingi. Ti da ipen, so za 10 000 au terrain.
groupe Akapao Business bozana combien d'années d'expérience nan oyo boyi ko assurer bande OK na musala oyo tozana autant d'années d'expérience bo bangate boya ko investir et na biso pe bozala dessus te. OK, na kokisi déjà 10 ans d'expérience banana bandi musala oyo banana bandi musala nga immobilier côté kamapangu côté kabamituka kosala ba dédouanement 10 ans déjà yango y compris. Bakozwa bino wapi numéro contact pendant ko faciliter na bande ko nyonso bakoyi ko contacter bino. Bureau na biso actuellement ezali na commune Nsele na quartier Mbenzale. Kaka juste na entrée à métropole 1 entrée na biso juste kana ebandeli esika bureau na biso ezali et pour na numéro so ngobenga biso obenga biso na piste 243 84 84 12 865. Wana numéro na biso otokosalela la minute oyo zape ya WhatsApp. OK. Toyi kotambola mukie to lakisa bandeko. Oui. Terrain na biso soki eza ndenge nini? Piqué oyo. Oui. To ba ina piqué wana. OK boy. Ba état eza déjà morcelé. Donc no remona déjà ba borne cadastre déjà ça na C wana. Tomoni pe pembeni kuna on dirait bandeko mususu. Mapango ezali soldé moyennant ba norme pe ba condition nyonso ya malamu. D'abord na ko rappeler na bande ko na biso ba o ba yebi biso ba yebi ke to travailler ka mingi kaka na bisiko eza déjà cadastré et puis eza prometteuse donc eza na avenir. Awa site eza cadastré et de deux courant ezali ba ma eza ya ba forage quand même bien projet déjà ya régie des eaux eza en cours ba balabala ndenge boza komona ba aller à kati ezali c'est déjà aussi habitable bandeko basombi bavandi bazotonga érosion ezate bazoki ma centre ville likolo ya ba inondation alors de omoni tozalaki na bosenga ya kokita lisusu sur le terrain ko fouiller moi ba offre moko etikalaki en terme ya ba dernier offre pona ko sepelisa bandeko na biso ba terrain ezali soldé awa juste terrain bien cadastré courant ezali cabine ezali ba terrain ezali juste 10 000 à discuter. 10 000 à discuter. À peu près à 500 mètres na macadam, au côté na facilité, nzele eza sans érosion, aux yeux le pangunayo, cadastré, au landeli makamuna ondenge au salaire. Bon, bah terrain awa ezali à 15 mètres sur 20. 15 sur 20 nde zote kama, au sombi, au sali eloko ya shwa na yo, et agence pazawana to ko accompagner yo. Na ba besoin mike oyo okoki tango musuko za na mwa ba difficulté soko mono za mutu ya sika quartier eza na ba mai déjà to ko orienter yo soki oza mutu ya kokoma pona mbala liboso ba briqueterie ezali donc agence azo travailler en collaboration na ba service à ba fourrage et consort parce que ça fait partir na ba compétence à ba attribution ya agence na biso. Oui, numéro na biso ya téléphone ezali 084 45 12 865. Je vais répéter s'il vous plaît pour la meilleure audition. 084 84 encore 12 et puis 865. Voilà le numéro na biso. Soki outi na direction ya centre-ville okoki kozwela biso référence facile ezali transport oyo eza kokita na Kinkole okoki kozala tant musu na Kimbanteke Ngaba je ne sais pas moi Ipene na Kinshasa esika ya kobunga ezate parce que bare ezali
et puis il y a toujours des références. Mais aussitôt, au Kokoma Djana Pascal, au Komina Bitabe, au Komina Quartier 1, aux ana facilité, il y a Kotuna, l'icolo ya pont, Kinkole l'icolo ya pont, puis aux 8 transports. Soko Komika l'icolo ya pont, moi na moto, moto gizi, mutuka, bis, transport nyonso yo kokuta wana, oyebisi bango bo kiti sangai na station ya Bingi Bingi. Station ya Bingi Bingi. Aussitôt komika kana station, ezelo kwa kobunga te mutu nyonso yo kotuna wana azoluka agence groupe Agapa au business bako orienté yo. D'ailleurs lokola mamero na biso eza obengi biso kana numéro, il y a un agent permanent là akozwa yo et puis tokei to servir yo besoin ya motema na yo. Wana pona bandeko bauti na centre ville. Pona oyo azali côté ya Maluku, Menkao, ba direction wana nyonso ya ngambu kotoyo, arrêt ezali facile. Ozwi kaka transport olobi bokiti sangai na Bingi Bingi na station. Bingi Bingi na station. Donc okole cancele Daipene, oleki Mozole, ya défunt Père Tshisekedi, opusani oleki FIFA, Bingi Bingi na station. Donc ezali référence au mutu nyonso ayebi, chauffeur moko te akobunga poze sika recharge ka carburant.